Télévision mingi penza balinga lokole ya Congo topesi mino mbote tokomi na tango topesa bino basango lokota la lingala tikato fumwa sango ya biso mukomo alelo na sango eye lisange bengami tous ensemble avec Fati TF na Bokuse ba pesa ki diplôme de mérite et d'excellence na mokambi ya MLC sénateur Jean Pébé Mbagombo lokola moto mayele pe ya bwanya na kati ya Union Sacrée boye bate lokasa tope diplôme yango e ya mama ki na sénateur Valentin Geringo Venner, Mukambi ya MSC Kishasa, Mukomwalo Moleki na Hotel Rotana, Uta Komini ya Gombe. Na sango mususu bosenge koyeba te mwana mboka Michel Okongo, asulaki na bapandi sango ya lokole ya Congo, nini asulaki na bango tolanda nelobe ya Florin Benga. Donc, peuple ndeza kankumu, me likole ya peuple za na mokonzi, peuple atia kapona sale la mboka. Mboka wani za lakaso uleki na pouvoir za li mboka yomo kote esengeli uyuka peple uyuka pe bayi politiki alo namuna ki mbutu mbutu ekoti na mboka uli ya kufinga mkozi lewa nsumba salaka tu meka kupesa ye mwa ba solution tu ba proposition na uye esengeli ya sala na kamati example ya makamu ya mbisi tu nye toke na Afrika Australite toke nusumba wa mbisi alor ke mboka na bisu tozana fleuve ozana bulai ya 4700 km tozali na 126 cours d'eau tozapeli susu na 34 lacs nyoso anetona na mbisi mepeto ke kuna koloba kuna pesi kaka misala na kuna mebisho te alo ezana makamu mingi oyo to pesa ki ba proposition e pa ya mukunja mboka poete ako kako sale la yango kulie ezala kake to finganaka to swanaka donc to suka kisi na kopesa ye ba proposition ya monde to salaki talatina mokano to bengi lettre ouverte oye pesi mokonja mboka makambo ebele atelemisa mapinga asala armée mosusu parce que ya biso oyo ezali infiltré bato oyo Laurent Désiré Kabila yaki na bango ba musuba bakisami na tango ya Kabila oyo ya pesi ndingisa lelo ndingisa pesa meki na Rwanda ekumba ka bato utaka na bango na Rwanda na Kigali avyo ya kakotonda ekumi na kisasa bato wana zela bakendekeza eyebanite na avyo na ezonga ka vide donc makambo ezali ebele topesi ba proposition armée ya sika service ya renseignement akubisa yango ekoma mpenza ya bien social malamu ba moyen ebele la police nationale ya mboka na biso bazonga na recyclage makambo nyonso wana tolakisa kie kolakisa ye ndenge mpe ya kosisa moyibi to revoke moratoire si la peine de mort to applike effectivement ya effectivité ya peine de mort de façon ke miyibi bazala juge condamné to applike condamnation à mort et exécuté. Totike nguma mokonzi Kinshasa tokende kuna na engumba lisala wapi epai mwana mboka Martin Fayulu ayambamaki kuna lelo elekaki boniboni Serafe Yonkai Golebwasanga toyoka lokoli bato baye bozali kotala na bilili bazali bongo bavandi ya engumba lisala mingi mpenza na etuka ya Mungala bayaki na libanda ya pepo mpona koya koyamba mwana mboka Martin Fayulu Madidi oyo azali bongo mokambi ya lingomba ya politike ebengami SID to pe moko ya bakambi ya koalisio la moka Martin Fayulu na lisala tina mobembo na ye ezalaki mpona kotondo baye baponaka ye na 2018 atako batikala komona ete na libaku yango mwana mboka Martin Fayulu Madidi asimbaki yango mpona kosolwa na bana ya lisala maloba maye mukambi ya isida yebisi ete mboka ezali akokufa te kasi mboka ezali nde ya kobela esengeli na munganga moko aya na 2023 mpona kopesa mino pote mboka ekoka kotelema epai esusu bavandi ya lisala basimbaki libaku yango mpona koyebisa na ye bapasi bazali komona manso mabandaki na kimia mpe masosukaki na kimia kaka ndenge bilili bizali kolakisa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika enguma lisala tosonga awa ninguma mokonzi Kinshasa pona koyebisa ya bino te bakombata ya IDPS elongo na baforce dipoge batabolaki mokomo alobi moleki mpona kosenga moto ya Jean-Marc Kabunda Kabuni elekaki boniboni tolanda bole basango
Lelo na boulevard Lumumba mingi pensa na permanence ali ngomba ya Union pour la démocratie et les progrès social na 10e rue limité ezalaki opesi mbwa mbwa aboy pambate ba combattant ali ngomba ena elongona lisaka force de progrès batambola ki pona ko luka mutu ya Jean-Marc Kabunde pe ko senga na ye alongwa na eboka ya ye ya ko kamba kaka ndenga bingeli bisali ko na kisa tala ndenge ni kaki mama voilà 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 Jean-Marc Na lingoba oyo ezali kokamba mboka makambo ya soni boye esalema nanu tomona te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na samweteli sante bosongo koyeba te awa na ekolo Congo démocratique lelo bazali kokunda 69e journée mpona kobunisa bokono bwa mabato pe lepre tolanda bule basango na nzela ya serafe yonkai toka lokole. Mokolo malelo ya misa totope le 28 janvier 2022 Ekolo Congo démocratique bakondoli pona mbalatuko motoba na libwato tope 69e journée pona kubo ya bokono bwa maba. Bokono bwa maba ezali bokono moko mabe mingi pamba te eswaka moto nyonso pe ebomaka mingi tango eswaka moto na nzoto ebunisaka loposo na nzoto pe misisa ya moto bosimba ete bokono bwango boyebanaki na 1973 ebimaka mingi na kati ya loposo pe na nzela moko ebimisaka matondo ya pembe pe ya Angola ya mutu ezali ete mutu nyonso abelaka bokono boye akoki pe kobika kaka esengeli asala makati mpona komimonisa na lombango epai ya munganga po te ayeba kozwa mino ya kitoko bosimba ete bokono bwa maba ebunisaka mingi loposo miso maboko makolo pe biteni bisusu bwa nzoto. Ya mutuya ezelete munganga Florent Ngundu oyo azali directeur des programmes nationaux d'élimination de la lèpre asengi na moto nyonso tope mon école Congo démocratique ayeba komi pesa na likambo le pona kobunisa bokono boye ya maba pamba te posa na ye ezalete komanda mokolo mwalelo kino na 2030 bokono boye boko akosila na kati ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mususu bosenga koyeba te bana mboka baito sula kina bango basinga kina bakami ba ekolo koyeba kokunda tope kokunda nzoto ya kondo kaska sogo na ndenge elongo bani tolanda bone bwasango toka lukoli bana mboka baito sula kina bango po ya liwa ya kondo kaska songo alanga nzembo mingi penza na musique folklorique tope ya bokoko bango batalisi ete bongi na mbula matari koyeba kokunda mwana mboka ona lolenge bakundaka ba misie banso bayebasila kowa tope batika nse ye yoka ndenge balobaki présent Fachi Beton ayeba na kozwa nzoto ya kasongo lokola nzoto ya roi oyo batombolaki musique bantu. Parce que tu veux musique bantu au betaka, mais hier à Zouani, il y a un peu de temps pour la Yango, les Mémia, les Kimia, ils ont tout vraiment. Surtout le ministre de la Culture et Art, à Bosanama Kassongote. À Zouata, je suis venu à la Kouan, vous avez bien. Oui, nous sommes bons. Biso toza bana mboka nde toza maya toyebi bana kisasa si sabilimbo esalamwa bien lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Totika la kaka na liwa ya Nkondo Kaska Songo. Liwa ya Nkondo Kaska Songo moko ya balanga nzembo na musique folklorique nde tindi alanga nzembo na kombo ya Mwanza Badiswekela abeta lokole pona na tina na liwa na yetola ndabule bwasam. Mama yakudila mama yakumwene kumatangu itala malembwa kasika songwe mwana mama. Mama wakabula lufuna yiponge kasika songwe. No yembe obo yoki ezali kolakisa te likambo ekwei moko ya baye bakenda sango awei wana mwana mboka Mwanza Badiswekela alimbolaki na biso ye aleli na yango yaya na ye moko na bango na etuka ya kwango na teritwari ya popoka baka Nkondo Kaska Songo moyembi monene oyo ayembaki loyembo ya sisa bidimbu mikolo mileki. Papa inki mutindu mutakilange nge mama nge papa nge mama
Maman ngedi kabe tuti nani songa mulu. Opasi omotema alanga nzembo mwanza abetu lokole na lulenge loye. Mama kasika songu izola yekumana kumeswe mama. Yekumwene kubakwenu bashika bakukambe. Kasika songu latonga maya mona ngemba. Itaku kadiloku nazo kokolela te ezamilelo. Etake kasika songu aza leader oyabiso na kati ya province ya kwa. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. To sukisa sangwe ya biso mokomwa lelo na sangwe tali ntoki tope kulturi. Atali saki na biso lolenge mizi flokorike zaliko betama. Peso ki baka miba ekolo bazaliko tia bangoma boko pona kotombo la kulturi kongolezi na nziela ya miziki ena. To landa bole wa sangwe. Mwana mboka mwanza badiswe kela zali bongo moko ya balanga nzembo mingi penza la miziki folklorique tope bokoko. Mwana mboka o na asulaki na biso moko mwa tukumi bale na mwambe sanza ya yambo tope le 28 janvier 2022 po ya koye basoki bakonzi ba eko batombo ya kape miziki ya bokoko lokola batombo ya kape miziki mnsusu. Yoka ndenge ayanolaki. Na sala ka miziki bale. Flokori, Naza, na province ya Kwango, territoire Popo Kabaka, secteur Lufuna. Na beta kabale, toza secteur moko, na musicien autre outi kopedre, Kaskasongo, toza province moko, territoire moko, secteur moko. Talaka klitir pona bayakate, na salaka yango, pona province ya Kwango, tena salaka yango libosona pona Kongo. Potango omoningai na lati drapeau oyo na kati ya nzoto c'est que nazoko défendre clôture congolaise pona nini nazoko défendre clôture congolaise po eza lokumu ya mboka na biso eza clôture na biso nazo défendre clôture ya bayaka na beta kakiyaka na yembaka na kiyaka mais lelo soki na bimili banda mboko na ke parfois ba mboka bapaya. C'est que na keko présenter identité ya drapeau ya couleur amboka na biso pe asenga ki na mbula matari ko yeba ko tia ba mama boko nzambi miziki ya bokoko ezali pona ko tombola ba nkota ye ko le Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango ya culture to pento kinde suksi maso to lengi na kipona bino moko mwalelo botika malamu kimia boboto pe bondeko mabota mabino.